tozalana esengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso ba papa bazaki koloba même le bon moment à 21 et c'est pas la bino biso soki to lukango to lukanga na maboka banani bino ngana za pre o ezali ke ba papa ba luba kete o e lobi nkamba bi o e komana na nkamba mokili mobimba fo ba landa yango ba yoka yango aloba ka bi aloba ka tuko ko kisabilo ko na to ko kisate e bandi deja monde fo ba landa ba yoka kamba alobi nini Pour y banane va ouvrir mes sangs. Pansissa. Totangaki na psaume 37, chapitre 37, verset 1 à 17. Na simanango tozwaki mukanda ya mobeko, na exode chapitre 20, verset 1 à 17. Nde na sikoyo tozali na mikanda mibale tokotanga. Toko banda na mukanda ya Matthieu, chapitre 27. Toko banda na verset 11, ti na 26. Matthieu, chapitre 27, verset 11 à 26. Si manango, toko lekaka kana mukanda ya Matthieu, me toko zwa chapitre 8. Versets 23 à 26. Matthieu 8, 23 à 26. Soki tomoni toko banda kotanga na Matthieu 27, 11 à 26. Mutu ya mukanda elobi, Jésus comparé devant Pilate. 11. Jésus comparut devant le gouverneur. Le gouverneur l'interrogea en ces termes. Es-tu le roi des Juifs? Jésus lui répondit, tu l'es dit. Mais il ne répondit rien aux accusations des principaux sacrificateurs et des anciens. Alors Pilate lui dit, n'entends-tu pas de combien de choses ils t'accusent? Et Jésus ne lui donna de réponse sur aucune parole, ce qui étonna beaucoup le gouverneur. Na kombata mwana molimo santo. Amen. Tobondela. Na kombata tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe tata kisolokele lukelo, nzambe tata dialungana kiangani, nzambe tata diangenda kuntima. Banzambe misato ya bule kati na yo moko tata Simo Kimbangu Kiangani nzambe tata molimo santu nzambe na biso mama mwilu kia wanganzita ni Marie molobeli na biso ya libela topesi bino merci pona tongo ya lelo pona mokolo mwa lelo pe pona ngonga oyo papa tosengi bolimbi si potoza ya kokoka te Ko banda ngai oyo na telemi awa pe biso banso tozwa mi na kati na ndako na yo ya mosantu. Limbisa biso, limbisa biso, limbisa biso mbala tuku sambo na sambo mbala sambo. Po ete osalela biso na ntongo ya lelo tomona lisusu bolamu na yo papa. Papa Simo Kimbangu Kiangani tango ekoki tolingi tolobela kombo na yo kotika biso toloba te. Yo moko yaka olata biso, yo moko lobela biso. Po ete tango yo to komi nango, e komi tango ya likambo.
na mato inabiso to vandi kimia kozela mokolo ya elaka mokolo yo tata molimo mosantu kombo na yo ekolobama mokolo yo bonzambe na yo ekomonana mokili bayebete yo nzambe okita ki ozalaka kati na biso papa yango wana to kangami na yo po ete to mona mokolo wana to sepela na yo elongo tata molimo mosantu yango to eko senge to sali sabiso papa sali sabiso po ete to bebi sate to lemba te to tika te po to zangela te oyo tata molimo mosantu obongiseli biso yango wana papa ebandeli pe suka programme na biso yaka okamba biso po soki otiki biso pamba tokosala eloko te na yonde manso ekoleka na kimia na kombo ata mwana molimo mosantu osengelaka manso amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ndenge tozalaka na habitude ya koloba ngo ntango nyonso ete biso bakimbangiste tozali libota ya mapamboli biso bato mwindo tozali libota ya elaka libota ya nzambe nzambe alingaki biso nde aponaki koya komibotamela epai na biso ndenge papa diangenda alobaka yango na mobembo na ye na nkamba Yerusalemi na mboka kipaku soki tolandaka ba rencontre tokoyoka témoignage wana maloba wana papa diangenda aza koloba ete biso toza na biso biloko pamba na ntango nkolo yesu azokobimela tata simo kimbangu mpona apesa ye mosala nkolo alobaki tata simo kimbangu alobaki na nkolo yesu ngai naza mayele te naza kitoko te naza ya kotanga te naza pe na mbongo te mosala ya monene boye ozwi akopesa na ngai moto pamba nani akoyokela ngai kasi nzambe ye na bonzambe na ye aponaki biso bato pamba aboyaki na ye bato ya mayele bato babonga bato batonda bakoka na nyonso aboyaki na ye bango ye alingaki na ye biso bato ya pamba nde epai na biso aye na nzoto na ye misato ya bule akitisi mboka mosantu nkamba Yerusalemi ekino lelo basantu bazali kotambosa biso tata molimo mosantu donc biso tozali libota ya lipamboli batata na bamama tobosanaka eloko wana te lelo ezali mokolo ya yenga mokolo ya kopema ya nzambe kasi na yango mpe toza kokanisa milulu euti koleka na le 3 octobre na nkamba Yerusalemi ndenge toyebi histoire ya lingomba na biso le 3 octobre tata simo kimbangu wuta le 12 septembre basi bakangaki ye le 3 octobre nde bakomi kosambisa ye mpe le 4 octobre esi elekaki deja bakondane ye a perpétuité na ndenge ayaki kosala 30 ans ya prison ndenge bayokanaki na mokonzi na ye nkolo yesu batata na bamama eloko nini tokosimba mokolo mwalelo eloko nini oyo tokokende nango na mokolo mwalelo tobatela kondima kondima ezali eloko moko eza spécial eza extraordinaire mpo soki oluki yango okomona yango te moto akoki kosimba kondima aza te moto akoki kokanga kondima aza te kasi kondima emonanaka na misala batata na ngai bamama na ngai nzembo oyo biso toyembi mokolo mwalelo ndenge tovandi awa moto moko abosani te situation actuelle ya lingomba na biso mipepe oyo ezali koleka mipepe oyo ezali koningisa mipepe oyo ezali kosumukisa ezokopasola mitema bamisusu bazoyoka mposa batika mpo tozoyeba lisusu te toyoka nani tondimela nani tolanda nani bamisusu na kondima na bango baza perdu yango wana na ntongo ya lelo tata simo kimbangu kyangani lokola tata ya malamu
loko la nzambe ya bana na ye, a ye ko ye bisabiso na tongo ya lelo, to bate la kondima na biso epai na ye. A ye bi esika wuti na biso, a ye bi esika komi na biso, pe a ye bi esika azako mema biso. Yango wana nakati na nzembo yo biso totangi, koko David azoko ye bisana bana Israel, bo yo kapasite po natina abato mabe. Muto yazo sala misala na ye zoko kende liboso, kote le melayete, koyo kele ezuwate. Muto yazo kote le mako sala miyango po nako bungi sabana ya tatanzambe, po nako bundi sabana ya tatanzambe. Koyo kamote mapasi po na yete, koyo kamote mapasi po na bangote. Kamata psom oyo, zwa realite ya lingomba na biso lelo, ba tata na ba mama, tata simo kimba unkianga nyayeko yebisa biso, to tika koyoka pasi, to tika koyima ima, to tika koyoka kosuka motema, to sala confiance na nzambe na biso. To bate la kondima na biso kati na tata simo kimba unkianga ni. To bate la kondima na biso kati na bamvua la misatu. Po soki papa simo kimba unkianga ni tango nyoso alobaka ngai te, batata balobaki. Et soki tolobi batata balobaki, est-ce que batata bakosaki po batata nde balobaki ete tata na biso akoya. Donc bande ko nangai to yo capacité. Soki to kiti na se kuna baza koloba na biso, botala esika oyo batu mabe bazali. Na mikolo ekoya. Boku examiner ba place wana esika batu nyoso wana ya mobulu ya kilikili kasi. Boko mona bango lisusu te. Bako limwa lokola matiti ekauki ekei na mopepe. Osoko mona batata na ba mama. Mama ya likambonde ya ngwana. Satana atondisi bisengo ya ndenge na ndenge pona ko distraire bana tata nzambe. Toyebi yango. Toyebi yango. Bisengo ya ndenge na ndenge ezakaka na mokilite. Na lingomba pe ezali. Na ndako na yo pe ezali. Na fami na yo pe ezali. Na kati ya nzoto na yo pe. Po mingi to mipesaka na posa ya nzoto. Nzoto ezoko dikte yo lelo na lingina lia boye. Lelo na lingina lata boye. Lelo na lingina sala boye. Donc, examine ba lye wana nyoso esika ko mekama ezo zal. Soki mabe ezo zal. Soki nyoso, leloko nyoso ezoko sala yo pas. Ezo ko luka ko ningisa ko ndimana yo. Ko distraire yo. Tata mama ye ba ete na elikia na ko ndimana tata simo kimba unkiangani. Ma benyo so wane kozala lisusu te. Biso ban soto yangani awa, to bosanite bisika to wuti. Bilaka nyoso ya tata simo kimbangu kiangani. To bandananu na bilaka nyoso ya tata simo kimbangu na 1921. Aloba kina bakoko na biso. Bondi mato kangama. Bondi mato mona pasi. Bondi mato nyo kwa mapo lobi. Bana na biso baya kozala malamu. Alobaki mwindu akokoma mondele, mondele akokoma mwindu, tomoni yango. Alobaki bana bokende kotanga, po lobi lobi, bino moko nde boko tambusa mokili, po bitumbo yo biso tozoko bunda lelo, ezapo na bolamu na bino ya lobi. Batata mvua la bango misato ba yei, papa diangenda kuntima ate ya kibiso. A pesa kibiso manso tozala kinango posa. E lelo, bangonde baloba kiete. Oyo biso tosalite tata na biso ako ya. E wuta tata simo kimba unkianga ni ayaki azakati na biso, biso moko toza batemwa. Toza koyo kakaye mokolo na mokolo. Soko nanda kwa nzambe atongo te, mardi. Soko mardi te, na mokolo mwayenga. Soki mokolo mwayenga te, mikolo aba festivite. Awa kaka na 2023, ayaki ko rappele biso likambo, tata jangenda lobaka, ya 3 chiffres, 3, 5, 15, 2023, ete to bandeli a 0.
Et l'an 2024, tango wuti ko wuta na Kinshasa awa na mois de juin, zongi po na milulu ya juillet. Azala ki na esengo makasi papa Simo Kimba Nkiangani. Kolobe ite soki nazana esengo po 2024 za makambo ya kitoko. Nazana esengo po nazo mona nyoso yoto sito bongisa ki eza na nzela, eza ko kende na nzela. Embala moko mupepe moko bo ebimi wuu. Bandi minyo so to komi perturbe. Tozo koye basusu ko se situe te. Vanda na kimia na motema na yo kanisa. Tata aloba ki nini. Natina li kamboboye ala kisa ki biso nini. Ateya ki biso nini. Po na sujet oyo papa Simo Kimba Nkiangani aloba ki nini. Tango ko sale examen de conscience na ba message na ye ya mokolo na mokolo. Oko zwa point de repère. Papa Simo Kimba Nkiangani azali nzambe tata molimo santo ayebi o ezo ya liboso yango na maloba na ye tango nyonso alukaka ko mettre biso en garde poto yeba ndenge nini toko mitambolela. Papa asi alobaki na biso mondimi nyonso mwana ya tata Simo Kimbangu esika nyonso ozali miso na biso etalaka na nkamba kaka. Matoi na biso eyo kaka nkamba kaka alobi nini. Yo miso na yo etalaka wapi. Soko koti na internet okendaka koluka nini. Video nini oyo o partajaka na telephone na yo. Evangelisation nini yo salaka epa ya baninga na yo, epa ya ba connaissance na yo, na ba contact na yo. Oko kendo mona likambu kuna, oyo ki baloba ki kuna, e kuna kutu basala ki, e kuna kutu boye. Bible lobi na biso, la foi vient de ce qu'on entend. Tango yo za ko yoka, ko yoka, ko yoka, a forsa ko yoka, ko yoka. Aloko mona, oyebi li susute, ale, oko mi perturbe. Ozo yeba li susute. Nzo kande na periode oyo biso to komi biso bana ya tata Simo Kimba Nkiangani. Toza susu na droit ya erreur te batata na ba mama. Tala kankamba kaka, tongo etani papa alobi nini. Soki papa azate, papa mbenza azali, papa songya nzila. Tango nyonso azo ko landa matambi ya tata molimo santo. Aza ko beta sete, ko beta sete. Mokolo mwayenga papa alobi nini. Nkamba esengi nini, to tika ko landa ko yoka po eningi sa kondima na biso te. To zala na objektif moko na kondima na biso na tango oyo. Pasi oyo tata Simo Kimbangu amona ki. Pasi oyo bamvwala bamona ki. Pasi oyo mama mwilu amona ki. Tango ya kozwela yango, litomba yango yo ekoki. Nzambe tata molimo mosantu nde ateyi biso. Yende mutu alendisi biso. Yende mutu asoko lakisa biso. Ndenge totangi na mokanda na biso ya psom. Totika koyoka somo. Totika koyoka mitema pasi. Totika kotala ayer. Tonyo kwa mate batatana ba mama. Nzambe bako longa kayete. Nzambe bako longa kayete. Soki Abraham, soki Pharaon, azala ki nzambe, bazala ki ko sambe la ye, ko fuka me la ye, ba sale la ki ye, ba monima ya ndenge na ndenge. Kasi soki ya kue ya ki ya jenu na mabuna liboso ya nzambe ya Moïse, nzambe ya Abraham, nzambe ya Isaac, nzambe ya Jacob. Nani wana ako tele malelo liboso ya nzambe tata Simo Kimbangu ki anga ni molimo mosantu. Pe alonga te batata na ba mama libota ya tata molimo santu na paroisse ya Saint-Denis na mokolo mwalelo tata Simo Kimba Nkiangani aye ko rafermir kondima na biso toyi kampiku toza la makasi totala kaka nkamba toyo kaka nkamba to mitungisa te to nyo kwa mate. To landa kaka ligne de conduite o yazo ko memela biso na moya lelo alobito tonga Yelusalemi memorial. Memorial. Asi apesa kimbela o yo akoki ko kende na Yelusalemi po akende ko tonga na ye nzele eza ya kofungwama.
Soki pe okokite kaka ndenge to sala kanabi kateli nantintani kole sankamba nyonso wana biso nyonso toza ko contribuer yango wana pona tolonga na bitumba oyo toza nango nde tata molimo santu apesi biso mibeko alobi atako twango to pesi mesure de grâce tozonga na lingomba biso nyonso tozonga kasi to bosa na tete mibeko mibeko mwa eto longola yango ezali te batata na ba mama po mibeko nde ezali fongola ya elonga ya mondimi mibeko eza lokola kondima eza coffre fort fongola na yango nde mibeko tangu to sepeli kozala bandimi tangu tozali kolanda tata Simon Kimbangu Kyangani mama ya likambo nde mibeko mibeko nde kosala ete tango nyonso oza na likambo soko fuka mi obondeli nzambe akoya ako agir et tango ako agir okomona ete kondima na yo eza lokola eza kokola mokolo na mokolo na mokolo yango nde mama ya likambo mibeko bapesaki yango na bana ya Israel na bikeke eleki kasi ko elikambo ya kokamwa bana Israel balongaki na yango te babosanaki nyonso oyo nzambe asalelaki bango kolongwa na Egypte na désert banzela nyonso balekaki babosanaki mpo na nini mpo bana Israel bazalaki influencé na mwa groupe ya bato mwa groupe moko minuscule mpo bato wana bazalaki koinfluencé bango bazalaki minuscule bana Israel bazalaki ebele bakokaki mpe koboya mekasi i se sont laissé entraîner lelo yo oza koyokela nani toli nini yo oza koyoka moninga oyebi situation ezoleka na lingomba ntuka kutu dayere kutu ngai bon yo moni ndenge nini tosala ndenge nini kutu soki mpo na ngai batata na ngai bamama na ngai kondima eza individuel ne te laisse pas entraîner ne te laisse pas séduire oza na posa osepelisa moto te mokolo ya lobiko na yo okozala yo yo moko luka nde osepelisa nzambe mpo na ye kaka nde bokozala kuna bino mibale likambo ya tumpa papa azokobetela ngo sete likambo ya tumpa nani azalaka kuna na tumpa tumpa nde nini tosala mwa rappel ya mokie na bandeko oyo towutaka na mboka oyo bakendaka na bashasse la chasse au rat donc bampuku oyo babokwamaka na zamba bampuku wana baliaka yango me mpuku wana soki atongi ndako na ye tellement aza sage mingi akendaka kosala mwa tokoki kobenga yango lelo sortie de secours voilà donc ndako batongi na bango bien mais eza na sortie de secours moko soki koto oyo ekangami ale il faut biso nyonso tokoki koleka kuna donc sortie de secours wana ya mpuku e papa Simon Kimbangu Kyangani atuni nani atelemaka na tumpa wana na sortie de secours wana nani azalaka wana eyano epesami yo tata molimo mosantu asimbaka nini na maboko fimbo ya libende batata na ngai bamama na ngai makambo oyo tozotala boye soki ozotala yango na miso ya bonzoto okomona yango lokola maseki mais j'en ai marre avec ces gens mais qu'est-ce qu'il raconte mais tous les jours c'est la même chose c'est pareil mais c'est quoi ça au fait mais soki oluka okota na molimo na bozindo ya likambo okomona ndenge nini vitesse oyo tata molimo mosanto azokomemela biso e na ntango wana nde okokomprendre mpe okoprendre conscience na kondima na yo mpo na koyeba ete oyo nyonso tozomona na miso na biso oyo yango te c'est du faux mais réalité ya likambo eza na se ya makolo ya tata Simon Kimbangu Kyangani mpo i suffit kaka akanga misu ntango akofongola okomona kaka oyo nyonso biso tozolula oyo edisparaître okomona mokili ya sika likolo ya sika nyonso oyo azokolaka biso et ce ne sont pas des paroles en l'air non yango wana mama ya likambo na biso tokokende nango lelo kondima tobakisa kondima mpenza na tata Simon Kimbangu Kyangani tozomona ye kaka tata moko boye
tata moko boye kaka sinzo kande na tata moko kaka wana tozomona l'univers entier lui appartient toyoka ki mama wana ministre ya Gabon ndinga yaka ko sala témoignage na nkamba Yelouselemi. Donc to simba mibeko ya tata Nzambe po tumpa ezo ya na tumpa kuna ekozala pasi okozala na tata te mama te camarade te conseiller te bana Israël ba kosama ki po ba yoka ki datan Abiram ba tu nyoso ya mabe wana bazaka ki ko telemela ka Moïse ko pundisa ka Moïse wuta na ebandeli pourtant bazala ki pe bana Israël te ba wuta ki na Egypte po ba yaki ko bala na kati ya libota Israël ba ye ko kosa bango ba bosani bola mu nyoso Nzambe asalela ki bango tala ndenge ba yaki ko zanga nkembo. Et lelo mibeko wana epesa melinga na yo. Ba tata na ba mama, sala kaka exercice yo moko. Lobaka ke lelo na ko finga te, toute une journée na ko finga te. O bundani er moko kwei. Mais soko zui habitude wana. Longola kaka eloko moko Nzambe aza na posa na biso moko ndenge to vandia wa kutu toza mukie. Azana posa na ba oyo bazali banda ba yebi ete biso nyonso to ya epai na ye. Ba tata na ba mama to profite na mwa tango oyo etikali na biso. Po Nzambe aza koloba ouvertement etikali moke tongo esetani. Kala papa azalaki na habitude ya koloba soko moni matiti ya koko yebaka zando ekomi pembeni. Kasi lelo aza susu wana te to si to komaki na zando mokolo ya likambo toko yeba te tongo wana ndenge kotanela toko zala na ide te ke tongo ango yango yo me biso to batela kondima na biso to tosa Nzambe na biso to boya ba Nzambe mosusu liboso ya Nzambe tata molimo mosantu mobeko toko betela sete kozala na ba Nzambe mosusu te. Kozala na ba Nzambe mosusu liboso ya Nzambe na biso te. Po Nzambe na biso aza Nzambe ya zuwa. Ba tata na ngai, ba mama na ngai, toko samate. Totika ko lenga. Po na maloba ya tata Simo Kimbangu Kyanga ni tango nyoso mikolo yo. Bandi mito komi na kobanga. Lingomba ekomi na koningana. Pona nini tozo yo kakuna? Pokuna bazo loba. Pokuna bazo sala. Biso na kati na lingomba ya tasimo kimbangu kiangani. Wuta 1921. Nkolo Yesu abimela ki tatasimo kimbangu. Na nkamba Yelouselemi. Tangu wane ezala ki nango kutumbanza mbola. Mutu kutu ayeba ki na ye yangote. Maye manso ezana liena eglise kimbangiste ezana nkamba Yelouselemi na province ya Bakongo lelo tokoloba Congo Central kuna na mboka na biso totika kotala gauche totika kotala droite totala tata Simo Kimbangu Kyangani yende ayebi esika za komema biso tozala na banzambe mosusu te. Totika ko ningisa ko ndima na biso pona biloko ezangiti na ça ne vaut même pas la peine. Pona nini? Oko bebi satango na yo pota la n'importe quoi na TV na yo moko, na wifi na yo moko, mbongo ya yo moko. Oko tala bato baza ko tchola tata molimo santu ko tchola nkamba Yelouselemi ko loba biloko ezangati na. Pourquoi est-ce que tu te donnes la peine de tout supporter? Pourquoi? Tobo ya na biso. Ba yebi point faible na biso yango baza ko tchaka biloko ezangati na po biso to kende kuna to tala kapota ngo tozo tala tozo yoka pota ngo tozo yoka to koma e koma ba sujet ba discussion na biso et après tata Simo Kimbangu Kyanga aza na posa na yo aza na posa na nga aza na posa na biso et même bango aza pe na posa na bango. Oyo nyoso alingi Nzambe maboko na yeza ya kufungwa ma. Na tango oyo po azoloba oyo eza tango ya bolimbisi. Oyo tango ya bolimbisi batata na ba mama. Donc
biso yo toza bana na ye, na siya makolo na ye, tobo ya na biso, ndenge tata asia te ya ki biso, miso na biso, matoi na biso etala kaka na nkamba. Matoi na biso yoka kaka na nkamba. Papa lobi nini, nkamba sengi nini. Totonga elu selemi po ba papa basi ba kokisa ki nyonso na période a 5 mois en kamba ba kanga ki nyonso lipoke za déjà bien établi donc etikali na biso ndenge papa mbenza kanga ni papa songa nzela sa lobaki na biso ete nyonso yo tozoko vivre lelo eza loko la film basi ba tourna esila. Mais on ne fait que vivre épisode par épisode. Et épisode où on est tous les gens, et sengela ki kaka, et monana, et salama bongo. Kasi poe ningi sabiso mite mate, poe lembi sa kondima na biso te. Kasi poto yi kampi kona elike na kondima na biso, poe tebo kasi pebo tambe atata moli mosantu, et monana. Ndenge ye moko papa lobi, bafinga. Bachola basakanela ngai kuna nazate lobande solo ezala na ngambu na bango kasi soki solo ezana se makolo na biso mbango oyo bakopakata batata ba mama tozala na esengo tozala na esengo bakimbangiste totonga Yelusalemi tango papa azo senga topesa na esengo nyonso. Et tu as un délai solo. Kasi maman est likambo, to tout ça kaka mi beko. Pona tango wana mi beko nde ko sa la différence. Rien que ça. Donc, bisika tozo kende, esengo ezako ya. Na mukanda na biso to tangi ya Mathieu. Kuna na 27. Ezali li solo ya esambiselo ya nkolo Yesu. Ndenge tata na biso nzambe na biso azoko tinda ka biso. To loba ya sika. Liboso to loba ya sika. To loba nanu ya kala. Nkolo Yesu basambisa kie. Bakanga kie. Po asala ki nini? Asala ki eloko te. Bato ya likunya kaka. Loko la basi ba estala misala ya mabe. Ils ont captivé le peuple de Dieu. Ils les ont pris en captivité. Par le péché, ba wou mela na ko sala mabe, ba wou mela na ignorance, ale tango mwana nzambe a ye, a memi pole, nzembo koral de dirijan a ye mbaka, la lumière de Jésus-Christ, pour éclairer le monde entier, ba sepe la ki na pole wanate, ba sale linkolo miango, ba kangiye, ba sambisiye, ba tata ba mama, Barabbas, azala ki mutu mabe, mobomi, un meurtrier. Mais kasi, tala eloko basali. Ba incite ba tuna mitema, titi, basali complot. Pona nini po batu ba yi nan kolo Yesu. Ba pona Barabbas. Est-ce qu'un coloyer soit sans qui m'accasse pour se défendre? Tozo yo kandenge tozo tanga na mokanda nzambeke. Azo zongisa naye elo kote. Nga na tuni yo question de konangai kimbangiste mwana ya tasimo kimbangu. So yezo leka. Est-ce qu'on a obligé à répondre soko muto tuni yo question? Non. T'es pas obligé. Est-ce qu'on a obligé à repasse explication? Non. T'es pas obligé. Kolo Yesu, azala ki mwana ya nzambe, aza mwana ya nzambe, azala ki na nguya nyonso. Kasi, amuna kina ye lukwa kolo bana bangote, po oyo basiba yokana kina tata na ye basiba yokana ki. Bandimi ba libere Barabbas. To ye bi pona nini nkolo Yesu andima ki ba libere Barabbas. Pona nini nkolo Yesu andima ki kozwa esika Barabbas. Barabbas azo ko represente biso nyonso bandimi. Biso nyonso batu na sena moyi. Nzembo na biso to yemba kana groupe AGG ki la trahison baiser ya Jida bayaki ko pesa na kolo Yesu ya mabe kasi Jésus abiki saki Barabbas mais les malfaiteurs n'a point compris que Jésus l'avait sauvé pour qu'un jour il se repentisse mais il n'a pas pu comprendre. Et en fin de compte, Koufa ki pekara na masumu.
Ozoko mona ba tata na ba mama. Pasi oyo tata Simo Kimbangu azali ko mona. Wuta na ebandeli na ye. Kino na banvo la misato. Na 1988 bandoki ba sangani. Pona nini kanda po papa Simo Kimbangu na nzoto atadi angenda kuntima. Afungolisi temple na 1981 wana. Afungolisi temple wana. Temple oye wuta ki na likolo e kitaki. Kanda ya satana ebandaki wana. Baba ndi koluka ba papa ko bundisa ko tia mobulu na lingomba mobulu otozo mona lelo e bandi lelo te ba tata na ngai ba mama na ngai. Mais papa diangenda étant Dieu a longi a tongi si temple ba fongoli yango nzo ya nzambi ya silulu tutungo wa ba nzembo papa azoko yembisa ka yango mama sono tutombanga imena mo nyoso wana kanda ya satana. Baye ko sali sa accident na bana ya jete ki. Mokili mobimba ba fingi ba tata. Ba tcholi ba tata misato. Pasi en tant que mosuni. Oyo balata. Me tango ba kenda ki ko kuta na bango misato na kamba Yerusalemi. E sika ba vanda ki 5 mois. Ba bongi sa ki nyonso. Ba bongi sa ki nyonso ya bango. Nde lelo. Ozo ko mone sika to komi lelo. Bande konangai, moto ako sabisote. O u kaka nanzambi, si me vanga makaka. O kave. E si ka wanande tozali kokende. Donc, pasi nyoso tata Simo Kimbangu andimaki. Pasi nyoso banvwala bandimaki. Pasi nyoso tata Simo Kimbangu kianga nyazo kondima lelo. Ko finga nyoso bazo finga ye, ko chola nyoso bazo chola ye, ko sakana nyoso bazo sakanela ye, bazo ko tinda ka memi batu, po ba ya ko boma bango, ko sala bango mabe. Nyoso wana azo ko ndima yango, po na biso, po na yonangai, po tomo na bolamu, po bazongi sa biso na esika na biso ya yambo. Yango nde mama ya likambo, soki tozo ko ye bate. Nkolo Yesu andima ki kokufa na ekuluzu po abiki sa Barabas. E tata Simo Kimbangu andima ki kokufa na ye, komona na ye pasi, kino moi mwalelo, oyo nyoso mi pepo yo tozo komona na lingomba, nyoso wana pona kolembisa tata Simo Kimbangu kiangani, siko yebisa ngai nani oyo akolonga nzambe, eskazali? Azate. Omoni yango tolobi tozala na esengo. Ba tata na ngai ba mama na ngai. Toyo kapasite pona oyo ezoleka. Tulindisa kondima na biso na tata Simo Kimbangu kiangani. To soutenir ba œuvre na ye. Na nyonso oyo koki. Oyo ki moninga azoko loba ba popo a mabe. Na kimia nyonso zongisa ye na nzela te bongo te. Tika tota ela nzambe. Papa si aloba kitu o. Bino nyonso bozala sima na ngai. Mutu aloba te. Bino nyonso bo kanga minok. Bo vanda kimia bino nyonso na sima na nga. Omoni mutu azoko pesa biso assurance ya modele oyo. Soki lelo na lobi. Papa dirigeant ya chorale ya koreki telema papa ko telema po ezaye soki lelo na lobi mama kadi na chorale ya dirigeant telema ako telema po eza mama kadi etangu baloba kananda kwa nzambe ete tulombele kwa sedie to tata mwanda velela telema twa kuvana kya mbote papa a telema ka to a telema ka te ba réponse na mitema. Et nani oyo aza awa kokuko yebake nazana nga molimo santu teme batininga na telema et puis yo telemi. Est-ce que tous ont la sens ya responsabilité wana? Il s'engage a yebi kati na ye que c'est moi. Que vous le voulez ou pas, c'est moi. Oh, ba tata na ngai, ba mama na ngai, ba kimbangiste. Totonda na esengo. Nzambe azo mema biso esika ya makambo ya kitoko. Ko sepe la moko ezanga suka. Azoko mi kabambe kabongo. Azoko mi ndima pasi nyonso wana. Po biso to mona bolamu. Ale to rendre ye fier. Na kondima na biso. Pe na nyonso. Yango wana na mukanda na biso ya matye kuna na wit.
nakatia masua. Bandi mi bakomi kote pate bembonge, Nkolo alali na ye. Alali na ye. Nkolo, Nkolo, otiki biso, Nkolo. Ndenge tozo mona lingomba ekomi lelo. Eh papa, kuna balobi, eh boye. Rien à faire. Tata Simo kimba mukianga ni nzambe, tata molimo sato, aza ya kovanda aza pose. Ba tata nanga iba mama nanga, toza la pose. Totika kote, kota mbusa makanisi, kota la tala. Biso, toto sa nzambe. Totika bilo kwa mikie, oyo, toza susu na tanwana te. Tosi tole ki tanwana, oye, oboe. Mwanyo kutuwa koloba bilo kwa wane ezate. Mwanyo to perde tankuna ezate. Me biso, toza la soude na bomoko. Toto sa batambusi na biso. Toto sa nabiso na biso. To laki sa bolingwa solo. To sala misala na ye. Po ya sali la biso ya kokamu. Ndenge kuna nakatia masuwa ba yeko li Nkolo, Nkolo. Nkolo ala mukyo, bino batu akondi mamukye boye. Likambu nini boza kondima. Ale mupepe kimia. Kimia ekota kate ekoti. Kuna na 27 batu bazo tala bazo kama. Oyo mutu andenge nini. Na pepe, na mbonge yoke la kaye. Tata Simo kimba mukianga ni abeti tolo. Di moment où atele makatango babenga kaye azwa mbote. Di moment où atele makapo babenga ye tata mwanda vile la bandeko na biso papie gauche bazawa. Tukulombele wabaka fulu watambula nzitu su. Papa atele makale kili boso. C'est pour montrer au monde entier que c'est moi le Saint-Esprit. Je suis là en chair et en os. Nzambe katina bato, ezaye, toko samate. Soki ozi okasyon, yembela ye, atonza na musala, atonza na ndaku, atonza ko bela. Bimisa mwanzembo moko eza na kombo na ye na kati, kumisa ye sanjola ye, ata okoki ko fuka mate. Loba papa, na kumisio nzambe nanga nazana esengo po na ye biyo, mbonge nyonso mipepo yo eningi sabiso te. Tomata to kita nzambe azana biso elongo. Papa Nadina Preski na yebite to senga ki nzembo. So ki mwaye nzali to kokiko yoka nzembo wana po na to sili sa matei na biso. Po epe sa biso assurance. Lelo batatana ba mama to zonga na ndaku na biso na assurance. To zala na esengo ete to zali ko landa nzambe a solo. To tonga nkamba elu selemi. To lingana to zala na mibeko. Toto sabolingo, to sala misala ya yelu sele mitango ya kosepeleza koya. To boya nabiso ba distraction inutile. Baza ko finga nzambe, baza ko sakanela ye. Mutuna mutuna litomba na ye ya kozwa. Biso to tayela nzambe nabiso. Bisengo na vino bana ya kwesi ebele mi. Bisengo ye na vino bana moto so. Maye manja likote ya. Oh,
bimbo kayiki mbangu na lingi kayiki kola kisangu ya nanga ina mongi bimbo bimbo ata bajani kofika kayiki mbangu na jali nzambe ata bajani kofika kayiki mbangu na jali nzambe Papa na biso na presse na bandi ba tata na ba mama to yoki mwa maloba oyeza na kati na nzembo oyo pona ko accompagner matei na biso ya mokolo mwa lelo to lendi sa kondima na biso na papa Simo Kimbangu Kiangani to kosa mate to linga linga te pona oyeza kulika to zali ko bele mana mikolo ya mbota mana ye to bongisa na biso mitema na biso to bongisa ezaleli na biso po ete to yamba libonza to ndima ye batata na bamama mikolo nyonso ya bafeti ya lingomba nzambe akabolaka libonza ya motuya na moto na moto selon kondima ya moto na moto awa toza kokende na le 12 octobre tosi tosilisi le 3 octobre tosilisi le 4 octobre toza kokende na le 12 octobre double célébration. Donc, to bongama, ya kitoko ezali koya, to lenga lenga te, to zala batu akondima mokie te, likambo amokie kaka ifo eshoke biso, bandimi to komi yembele yembele, non! To zali bana ya tata molimo mosantu, to zala preuve ya oyo biso to zali. Mi beko bolingo misala, ne yango eza ko akompanye biso, surtout likambo ya botongi elu selemi. Toko peta sete na mwa point ya mokie. O etali la jeunesse. Po la jeunesse nde tata Simo Kimbangu Kiangani atie motema epai na biso. Biso ba jeune oyo tozo bota ma awa na mikili ya Europe. Toyebi realite ya lingomba te sika yango ebandi. E meme biso to bota ma na bamboka tozo ya kokola ka awa. E meme ba biso tozo na bisika ya bisika, meme biso tozo na mboka. Mayele kaka na lingomba na mikolo eleki toyebite. Tomoni baboti biso ndenge tozomona ka ba mama tozoyaka na bana na biso na ndako ya Nzambe bana mikie. Lobi mama koti sio na mouvement, okomi pied gauche, okomi flûtiste, okomi musicien, okomi koyemba na chorale, okomi scout, okomi kosala biso nyonso na jete kito, okomi kosala musala ya tata Nzambe. Kasi au final awa tozaka na guerre. Na makambo ya mokili mboko yo, na makambo ya bonzambe na biso, ya bokoko na biso. Tangu tozo kola, apre tozo ko comprendre teme, lingomba ngwe zanini, basengara ka bambongo. Ils ne font que demander de l'argent, ils n'arrêtent pas de demander de l'argent. Et lorsqu'on s'y rend, c'est toujours la même chose, c'est toujours pareil. Mais c'est quoi ça? Non. Et ko sala ba boti na biso pasi komone ete mwana na ye oyo a boti tangu mosusu pe mama azalaki na difficulté a kobota elaka papa diangenda pesaki promesi papa diangenda pesaki ba boti bakendaki komona ba papa po ba bota yo ba boti yo kati na kondima na bango na tata Simo Kimbangu
To yena bango awa neglise ba lapisi biso banda yete to boko la bana nanzele ya tata nzambe. To lakisa bango nzele ya tata nzambe. E lobi lobi yo mwana wana okoli olobana na mboti na yo. Je n'ai rien à faire avec votre église. Non. Eza lokolo tubi mboti na yo mbeli na mukongo. Mingi kati na biso bana tozo bala tozo bota ozo mona pasi eza na koboko la mwana wuta za mukie po kolisa ye siko mo boti na yo akolisi ye kati na fwa na ye na elikia na ye na kondima na ye na nzambe na ye elobi yo pesa mo boti na yo mokongolo bete non na lingi susukuna te to sala confiance ndenge toza ko senga ko sala confiance na nzambe na biso ba boti na biso pe bazalo ko la ba nzambe na biso to sala bango confiance lelo tozo mona lelo kote na lingomba ya tasimo kimbangu kasi lobi lobi elaka oyo nzambe azali ko bongisa nkolo yesu tango ba bomaki e babaka ki na ekuluzu aseku ya mataki na likolo c'est pas tout de suite qu'on l'a déclaré comme fils de Dieu. Et zoaki miko do bambou la bané ba siècle po ba ya ko déclarer kolo Yesu lo kola nzambe. Et lelo et si katata Simon Kimbangu kianga nyaza ko zela ba mindele oyo bakanga ki tata Simon Kimbangu. Bangonde ba ya ko sala témoignage. Papa Simon Kimbangu azala ki nani? Mutu ordinaire to nani? Donc to kondi ma bon nzambe ya tata Simon Kimbangu soki to yoki yango na minoko ya mindele. So ki ba belge wana ba bimisi ba documentation ya minene wana ba zana ngopo na tata Simon Kimbangu. So ki ba komi ko loba ko témoigner ko tato la bonzambe tata Simon Kimbangu kiangani. Bongo tango wana ndeto kondima. Ba jeune. To pesa ba boti na biso pasite. C'est tout à fait normal. Po tango nga na mitie na po ya mwana o ya botami awa. Oui, je comprends. Pona kaka toyaka komona kawa ndeli toyaka kaka wa mokolo na mokolo tozonga kabandako peut-être que ozwaka peta ko yoka te ko s'informer te nini eleka na lingomba ozoko mona mais te bande konanga ibilenge tondime la baboti na biso nzambe nde penza mokonzi ya mokili yeyo azali kati na biso toyoki nzembo ata bazali ko finga. Ata bazali ko tchola ngai Kimbangu na za nzambe mokili oyo ezali ngai Kimbangu boye bayango ata bozo tchola bozo loba n'importe quoi moi je m'en moque complètement ngande nzambe et pas ya nzambe likambweze la kaka tango toza kozela ngonga ya nzambe beta to bongisa etamboleli na biso. To lendi sa kondima na biso to boya distraction to boya ba masolo masolo ya koyoka yoka to yaka na ndako nzambe pona kozwa matei oye ko lendi sa kondima na biso parce que ko telema kala ba group ko yoka ka olobini ngeni ko moni ngeni nyoso ba ko bagina matei yo bosa ni oloko tika ko zwi tela ya ko ko tamusa non to boya na biso accès na ba réseaux sociaux ba chaîne na ba YouTube oye zo loba makambo ezana intérêt pona kondima na ote boya na yo. Kotala na yote, tala nkama, tala tata Simon Kimbangu. Na yemite suki biso so to yoka ka bongo. Tango so tala imanjo yo papa so sika, zana esengo. Esi maka ndemi nini na nzoto. Luka imanjo moko yo esika papa zo azana esengo, esika baza ko kumisa ye bazo sanjo la ye. Na tongo tongo tango zo kende musala, kumisa nzambe na yo, sanjo la ye, mi bonza. Makambo ya malamu ezaliko ya. Kambo ya kitoko ezaliko ya bandeko na ngai. Donc, pasi ya tata Simon Kimbangu amonaki, kokanga mana ye, kotyola mana ye, pasi ya bankole, 150 000 martyrs, 37 000 familles, pasi ya mama mwilu, pasi ya bamvwala misato, balobaki tata ko ya, tata asia yaki. Preuve en est que tant que balobaka tata mwanda vele la telema toka vana kiambote papa a telemaka pona ko laksa biso pona ko certifier biso que c'est bien lui. Allez totika na biso ko bunga bunga nde na yango mama ya likambo toko kende na ngo na mokolo mwa lelo ba jeune totika kotia doute na ba parents na biso ba français milayi yo tozo yekola wa yango te mutu eza important ndi ma parents na yo
Biso pe baboti, bongi se ezaleli non nanda kupo mwana azala a se sentir en sécurité. Aye beke ya solo, mama nanga se comporta kaboye, papa nanga se comporta kaboye, seke nga ipe fona kopie. Biloko wana nyon soto yebi yango deja. Donc voilà, mi beko, bolingo, mi sala, ne yango elonga na biso, et surtout botongi ankamba elu selemi, pona kunande, bilaka nyon se koko ksame la biso. Tala mokie oyo nzambe a pesi biso poto kabola na tongo ya lelo. Tango toko zonga na bandako soki balobi to bate ya kinini. Bate biso lelo to lendi sakondima na biso na tasi moki mba mkiangani. Nzambe tata molimo santo ezande ye. To tika na biso kotungi sa makanisi na biso na nyonso yo tozo yoka yoka tozo mona mona. To tika na biso. Se pa pour nous ça. Biso toza destiné na objectif oyo tata molimo santo aza ko bongisa pona biso poto mona bola moto tambusa mokili yango nde mama ya likambo toko kende nango na kombo ya tata mwana molimo santo amen totele mato bondela prions notre père qui es aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas en la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient la reine, la puissance et la gloire, au siècle de siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Kemba, yi, kemba, mon envolosé. Kadinzambi ke vunanga koke 2 3 kemba yi kemba mona voluzi kadinzambi ke vunanga ko munasalu kikava Salu kiandi kena kiampasi beni voi nunga si ya kemba vuvu isanga si ya vuluzwa voi nunga si Salu kiani kena kiampasi beni voi nunga si ya kemba vuvu isanga si ya vuluzwa voi nunga si Ooh.
Toko poursuivre moi mouke na ba communiqué. Mikolele ki to lobela ki li kambu ya ko corriger nzambe. Ba maman mode oyo bozui ezali yangote. Yako bakisa basil, yako bakisa suki. Ezali eloko ya pasi eko kute biso cher. Papa Simon Kimbango Kiangani a ebisa kibiso. Tango liwa e yeliyo. Oko kome la ndenge oyo zali. Yo kanisa mukolowana otie babiloko tokomu kotia na misu. Toza ko korije tata molimo monsantu. Oko kome la ndenge nini libosona ye. Na kanisi oyo papa entraîne atea kabiso soko ke indenge wana okomi place banzela mi bale kabwana yomoko olandi nzela ali felo biso toza ko kebisa toza ko loba babilo kwane zali ya pasi papa Simon Kimbango Kianga nyaza ko loba na biso. Soki nzamba pekisi likambu, oyebi ba konsekansi nangote. Babilo kwane komemela biso ba maladi, ba makambu ya ndenge na ndenge. Ba mama pardon, toti kabilo kwana. Yangote mute kubungi sabiso. Yangote kukomi sabiso soki ndenge nini, toza kukebisa. Totika babilo kowana tolingi komona yango lisusu te. Ezala nanda kwa nzambe. Ezala mikolo ya mariage. Tola ki sa vraiment ki tozali ba kimbangiste. Tolobela ki mouvement ya surveillance. Pona surveillance na mikolo ya ba mariage. Na kanisi na kati wane ko baki sa malisusu. Oyo nyonso tubo komona ye na basili ya kobakisa bino bozali ba maman, ba tata surveillant akokota na kati ya salte ba kimbangiste. Botika eli banda, lingomba o ba tata ba moni pasi, ba koko ba moni pasi, tokotia angwe sika ya lisekite. Totosa, totosa, soki oyondengwana vanda libanda zelati mariage kosila soko kosala na benvite kota na tangwana na sima oyo akolia bongo sepela me biso tolobaki paroisse de Paris Saint Denis tolobaki biso tokokoti sabato likolo na makasi. Tolingi oyo nyonso tuna ba sacrifice to sala kawa to koka ko sepela. Babiloko wana tolingi komona yango te. Yami bale. Soko tali na ba réseaux sociaux. Défilé et changé. Tokomi ko binisa mapeka. Tokomi ko binisa nzoto. Wanezali défilé ya bakimbangiste teo toza ko kotisa. Tokomi ko betisa mabaku. Na kati ya mokanda nzambe balobi, soko betisi mwana mukeli baku, il faut bakanga yo singa. Bakanga yo libanga badindiso na kati ya mai. Biso tokomi ko betisa bana mike mabaku. Ndenge tokomi kotambola ekoti na mokili mobimba banani bazako lakisa yango ba biso ba kimbangiste lelo bokeseni ezali lisusu te ezala biso ba tata ba mama ndenge tokomi kotambola ezali yango te koyemba pe komi ndenge moko meme ba animation. Soki ma Marine Sianganya zala walingai kotemwanye.
Wana tozali na ne 81. Tozako yemba ba tata oyo ba yebi centre d'accueil ya kala. Ipa itobandai ko sambela. Biso tozako vanda à peu près na 2,50 m ya papa mfumandongo. Mukolo wana nzembo ezalaki tellement elengi to ningisaki mitu. Pona ko yemba. Mukolowana maloba ya papa molimo mosantu diangienda kuntima ezalaki pona biso biso bana mibali oto telemaki to ningisaki mitu na chorale de dirigeants pona koyemba mukolowana ezalaki pasi pona biso lingomba mobimbe talaki biso me lelo to exagere na ndenge moko ya kosakana te. Tuzo pesa lokumu te. Biloko wana to lingi yango te. Biso to lakisa ndakisa. To lobi, to zali bana ya papa Simon Kimbangu. Biso to ko lakisa mokili. Ndenge nini mokili ekoki kotambola. Mokili yo to moni ke se bebi. Nandengo biso to komiawa. To moni bana mibali bakomi ko balana. Basi na basi bakomi ko balana. Ba bibwele bakomi ko balana na batu. Bakomi ko permettre ba rapport nyonso tu oyo oyo longo banite. Biso to yepoto la kisa pole. Na kati na mboka oyo bizaleli wana. Ya mabina, ya koningisa nzoto, ya koningisa mapeka, ya koningisa mutu, ezali pona biso te. Soki animation, tozali nde loboko mute koningana, kasi nzoto na biso te. Totika bizaleli wana, tozali ko bebi sabana mike e ko kute biso très très cher. Lelo toza ko continue fête ya les trois. Ndenge bateyi biso awa. Papa Simon Kimbangu basambisie les trois. Bamindele bayebaki papa Simon Kimbangu azalaki nani. Ndenge elekaki na tango ya nkolo Yesu. Nkolo Yesu tango asekwi baye bayebisi batu bozwa mbongo bolo bayango te sino ta kokoma na ba partisan ebele batu bakoyeba ke likambo to salaki ezalaki likambo ya kitoko te. Papa Simon Kimbangu bamindele nyonso tu bayebaki oyo asalaki ezali moto moko te na mokili akoki kosala yango. Kasi basepeli kokanga ye, kojuge ye na cour militaire. Biso lelo toza komimona bana. Mama Mikala bakondane ye na age ya 12 ans. Na cour militaire. Papa ki solokele. Ba jige ye. Pe ko condamne ye. Na age ya 7 ans. Na cour militaire. Tozali awa. Papa diangenda kunti ma yebisa kibiso. Bato yo nyonso tuto mona kana kati ya Bible. Batuana bazali na kati ya lingomba. Bakombo batiawa. Oyo bayeko sala Bible oyo. Bamakambo ye wuti na kati. Ya bakoko na biso bakomaki. Bamakambo oyo. Bango bazwi. Bachange ba lieu. Bachange bakombo. Soki yo na kati.
yozala ki Moïse. Lelo za kotambo la ndenge nini. Tokanisa ba pasio ba tata ba monaki. Ba koko ba monaki pona lingomba oyo. E sika oto pesango respect mususu. Toti kababizaleli oyo papa Simon Kimbangu azali ko pekisa. Malamu tozala 10 na bato oyo baza ko se comporter na ndengo ekoki ke tozali belé. Mais papa diangienda lobi boye. Satan asala ki mutu te. Yangwana ye alingi ko récupérer mutu nyonso tuye le fois récupérer. Yo muto yo nzambe alingi ko récupérer zala souple ndima bakoka ko récupérer yo totambola na ndenge oye koki biso tokotambwisa mokilio na lolenge ya sika ya papa Kimbangu. Papa Kimbangu amoni pasi bakoko na biso batata na biso bayembi tata simo waye kolwa kwa wantwambi beno vanza wazubwaye wasakana nwa kasavutu ladia Mbuko munangolo zanza ambi mukasundi lombe nyanza tata Simo amipesaki na batoyo ya sala kati na mokili amipesi mbeka abetami akangami kati na bato yo asala na kati na mokili kasi na nguya ya tata Nzambe alunga ki mokili ye tata molimo mosantu aye pa ya bakoko na biso alobi bo pesa ngai bambongo botala bakoko na nkole mbongo nini oyo bakendeke na yango bakomi batie bango na kati ya babilanga na kati ya bazamba bango moko basala bilanga balukeloko akolia kasi papa Simo Kimbangu aye kosenga bango mbongo bopesa ngai mbongo tosomba mokili to récupérer mokili lelo yo biso papa Simo Kimbangu apesi biso misala akomisi biso bato apesi biso nyonso abonde la biso poto pesa bakoko na biso bazalaki ne loko te kasi basalaki sacrifice baluki baluki mbongo epai bazalaki na lowa baluki bambongo pona nini papa Simo Kimbangu asengi bango bopesa ngai mbongo na somba mokili mokili oyo ya ye alingi ko récupérer yango pona biso tokoma batu biso oyo tokangama kalokola babibwele lelo toza koyeba te histoire ya papa Simo Kimbangu ezali histoire vraie oyo ba témoin ti lelo yo bazali na makambo nyonso papa Simo Kimbangu asala oyo yaza ko continue ko sala na mukolo ya lelo biso tozali bana na ye to ye ba oyo azali ko bongisela biso ya kitoko ezali ya pasi pe ezali mpona bayeba kotosa te tosukisi wana na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu amen.